Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vie. Oh, bolingo nde bolingo, balobi bazongani. Couple pasteur Mike Kalambai na Peniel Nsamba Kalambai. Makamboza ya koinda la famille. Bazongani to bazongani te. Bandero bota la deja flèche wana ya vera. Bomona, Samba Peniel Kalambai. Eza ya koinda la famille, eza ya koinda bandeko. Balobaka to lobaka chaque jour makamba batu mibale kokota kangote. Soki de personnes balingani bandeko. Soki balingani ata soki baye kofunda epai na yo ata soki baye kopesa ba rapport ya ndenge nini. Komikoti sate. Parce que oyebite lobi nini koleka, lobi nini kosalema. Lobi motema ekoloba nini, lobi motema ekotuta ndenge nini. Zalaka bongo. Salut bandeko nyonso, oh tout beau landa biso, salut salut, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien par la grâce de Dieu, donc bisengo ne bisengo, esengo ya makasi bandeko. J'espère que boza bien bandeko, lelo makambo somo, makambo eza ya koinda tumemeli bino. Pasteur Mike Kalambai, ndeko na biso ya mwasi, la servante de Dieu aussi, Peniel Nsamba Kalambai. Bandeko, mikolo euti koleka, ebele ya batuto, mona ba emission, ezaki na prophète moko akotaki, apesaki message concernant le pasteur Mike Kalambai. Que non, amoni pasteur Mike Kalambai, ko balana na sœur Joël Ntumba. Sœur Joël Ntumba wana aimbaka na chorale na orchestre ya pasteur Mike Kalambai. Ba prophétie wana ba message bandeko tamboli tamboli biso nyonso to sala ba émission. To sala penza ba émission. De l'autre côté, Peniel Azaki ne calme makasi. Calme penza. Et bien là, tout le monde peut comprendre que Peniel Azaki a fait une publicité, une photo, ou bien une publication, surtout à Mike Kalambai. Au monde, Peniel a commis une agité, une photo sur Facebook, une émission, mais il y a un problème. En tout cas, tu remarques le silence total de Peniel. Peniel a bimatité dans les réseaux sociaux, donc Azaki calme, bandeko. Ebakite nini eza na nzela nini bazo planifier nini bazo préparer to ebaki na bisote bande koko lala kola mukaka boy pouf na Instagram ya Peniel tout ce temps akoma kaka Samba Peniel nde kombo ezala na Instagram na ye lelo makambo koka mwa bande ko lelo ka lelo lelo ka lelo balobi botama kongole oyo ka elengi oyo ka bisengo bande ko lelo kaka Mbala moko, identité changée. Et komi, Samba Peniel Kalambai. Bandeko, pas seulement ça. A te kotia pe ba photo o nyon so jour le pasteur Mike Kalambai bando pe sambongo a dot. Ba photo wana nyon so tou. A bambi yango na nini na page na ye a Instagram bandeko. Don na minito yo, so yu bo koti ka na Instagram. Bo komi ka Samba Peniel Kalambai. Bo keno mona ba photo o nyon so ya dot ezakuna. Ba photo o nyon so ba bando pe sambongo a dot. Ba photo o nyon so le pasteur a bando pe sambongo a dot. Ba makam nyon so tou ezakuna bandeko. Eza ya koinda. Eza ya koinda. Mikole uti koleka. Tolanda ki ba interview a ya Peniel. Akota ki pona olobake. Aza na problème ya depression. Boye boye. Donc makamu moko ebele ebele alobake. Ebele abatuto yo ki la ki ma wakandenge zalaka. To komprena ki ki ba makamu nyon so Peniel amando sala. Eza ki nde depression. Ebele abatu. To komprena ka. Eza na batu mosusu vraiment o talibo olobi. Muto makamu wazo sala eza normalite. Ya Peniel pe abando sala, izaki depression bandeko. Si quoi après ka koleka na ba interview wana nyonso, to eko comprendre silence moko pas possible na kote ya Peniel.
Ta o penya la eko zonga, zongi nde lelo. Na ko change identité. Bande ko to ebite makamboyo. Eza kaka penye la, za lisusu na posa ya beze to ba zongani na le pasteur Mike Kalambay. De mon côté, en tout cas, soki ba zongani na osepe la. Pourquoi? Parce que, bana nyonso, eza la bien, bazana papa ou ya bota bango na mama ou ya bota bango. Omona pe edikasyon ya bana wana eza la kitoko makasi. Bana bazala na bezwe ya ba parana, afeksyon ya ba parana bango nyonso mi bale eza la wana. Bandeko. Makamoko ya bien, makamoko ya kitoko. Esala kinga bien, esalinga bien. Atoyebite, on ne sait pas, soki makamboyo eza ya solo, bazozongana, bazongani to eza kaka babeze lingi kota lisusu. Penyela lingi akoti sa lisusu babeze toyebite. Parce que toyebi na ba toyebele, bazala soki a divorcé surtout mibali, ba okokana bango to ko vanda 2 ans mobimba sa mwasi. Mais avec le pasteur Mike Kalambay bino moko bomoni. Le pasteur Mike Kalambay vanda ki na ye a l'aise, quel que soit ke batu ba kota kota pona ko linga ko salir kombo na ye. Mais comme Nzambe na biso alala kate, ba salira ki kombo na ye, mais Nzambe a ye komi moni saka kana vi na ye ke non, il est son père. Nzambe a mi moni saki ke non, oyo aza yanga. Ti lelo, respect e zonge pa ya pasteur Mike Kalambay. E lelo toye komona, samba penyel Kalambay. Boum, e koti. Toye bite bandeko. En tout cas, ngana za awa te pona ko konfirme bino ke ba zongani te. Je ne sais pas. To moni yango, biso nyonso yango na memeli bino capture oyo. Na memeli bino capture bandeko epi na ebisi bino bokende na Instagram ya Penyen Samba. Kuna nde bokendo mona ba photo nyonso to biloko nyonso tu oya piblia. Bokendo mona ngo kuna bino moko bandeko. Biso tozala awa pona pesa bino ba information oyo nani boyebite. Biso to ye kaka to pesi bino. Soki pe confirmation eye, bomona lisusu biso toko ya lisusu. Yango na senga na batu nyonso to si c'est la toute première fois ya okota na émission na biso, en tout cas au s'abonner, cliquez aussi sur la cloche de notification pour recevoir le nouveauté surtout de notre chaîne. Parce que soki ozana moi ngonga wana, chaque fois que vidéo ya sike bando kota, bo bando zwango. Donc bo bando zwa déjà ba notification que vidéo ya sika ekoti. Bande konde makamona yaki ko betela bino li solo lelo. Donc ebele ya ko commenter ezate. Mais conseil na opesa ezaka que na makambo batu mibale surtout makambo bolingo ya batu oyo babalanaki babota déjà. Makambo wana bakota te. Bakota kate. Bakota kate bandeko. Soki ozana conseil ko pesa. Pesa na yo conseil le ka conseil wana pesa bango moko choix. Ezala conseil te ke ozo imposé moko non il fallait au salaboy salaka boy salaka boy pesa bango choix bandeko bango moko ba pona nini ba ko sala nini ba osala te ezala bongo bolingo nde bolingo samba penyel Kalambay azungi si komba mobali na ye après ka ba makambo tongo bando bimawana e lokwa liboso o penyel sala ke ezayi kolongola kombo ya Kalambay alongola ki penza yango avant ta ba annoncer divorce na bango alongola ki kombo na ye mais avant pe makam nyonso ezonga eloko aliboso eza kozongisa Kalambay 3 points d'interrogation to yebite makam nini ezoleka soki balingi bazonga na en tout cas to souhaiter bino ba bonne chance. To souhaiter bino ba bonne chance nzamba lola azala na bino soki eza pe li susu ba babeuse kandenge za la kal parce que to ebike penye la za mutu moko alinga ba babeuse mingi alinga batu ba loba loba mingi mingi sur kombo na ye so ke za babeuse eza babeuse mais so ke za réalité en tout cas to ebike après interview ya penye to mona ki façon penye azaki mutu moko ya kokita makasi. Donc, ce que tu as dit, moi, je suis vraiment Ayambi Yesu. Aza penyel penyel o ya kala kala te. Aza penyel moko ya sika o penza Ayambi Yesu. Si ko soki bozongani,
bonne chance, to souhaiter bino ba bonne chance ebele et puis to continuer toujours ko sambela po na bino. Nzambe azala toujours au centre ya mariage na bino. Ezala ka bongo donc famille bo partager bo sala moi ba partage. Bo tia moi ba commentaire bandeko ezala ka bongo. Donc to komi na moi suka ya moi information na biso moi analyse na biso ya kitoko lelo to lingi to loba mingi te. To lingi to flasher bino ka information. Ezala ka bongo bino moko bo kendo cheke ba photo en tout cas e osunga ebele ya batu. Bye bye la famille et à la prochaine. Thank you.